esengo sai etondi o mitema na biso pona kokuta bino bozali ebele na banda kupona kolanda biso. La vengeance est en continuité ya grâce. Dengue grâce azalaki continuité ya loi. Basali na nzambe ba dévier vision. Basali na nzambe bakomi ba disciple ya mbongo. Tala na lisolo ya l'homme noir n'États-Unis d'Amérique. C'est un homme de Dieu, un pasteur Martin Luther. Yoka sango ya bandeko babengaka ba Desmond Tutu na Afrique. Yoka sango ya ba Esaïe les prophètes. Yoka sango ya ba Kimbangu. C'est-à-dire tango mboka ezozika moto. La voix autorisée, voix ya suka oyaka kopesa ba espoir, ezalaka voix ya mosali na nzambe. Or pasteur voix ezalaka na ngambo ya peuple de Dieu. Jérémie 23. Que dit l'Éternel? Malheur au mauvais pasteur qui ne prend pas soin de mes brebis. Donc, pasteur aza na ngambo ya peuple. Oui, autorité de l'État bazali pe bapate. Mais baza bapate moko bazalaka tétille. Konjikango bien tétille. Bazalaka mutu makasi. Bango bato bakotaka nzala insécurité na koboma peuple. Alors soki autorité de l'État bakomi na niveau ya insécurité ya koboma peuple na nzala na misala ezate, pasteur akozwa position kokenda ngambo ya peuple. Ba pasteur na biso bazwi position ake na ngambo ya bao babomaka peuple nde esalaki mokulu ekoti. Bakoyokola biso pasteur azate koso balobi awa pasteur kobeta concert awa biso toboyi bongisana na mboka na yo nde pasteur asili valeur de biso toye sikoyo tozongisa bato espoir ke ata bato babebi mwa mitano ya nkolo batikalaka. Bana mboka Congo topesi bino matondi. Merci, surtout bonsoir, bonjour na bisika nyonso kozolanda biso na Vengeance Télévision pe ba chaîne nyonso partenaire. Esengo sai etondi o mitema na biso pona kokuta bino bozali ebele na banda pona kolanda biso na mokolo lelo bande na biso bozali kuna na mboka États-Unis d'Amérique topesi bino mbote ba o pe bazwami kuna na France tolobi na bino jambo. Et puis bisika nyonso o bozali kolanda Vengeance Télévision tika ete nzambe mokili likolo na se apambola bino pote bozali ebele bino o bomesana toujours ya kolanda biso na papa Charles Luo yende tozana na poko lelo puke tosolola mai matali makambu oyo ekoki kosala ke mboka na biso ekende liboso pote tozwa bonsomi na lolenge oyo elongo bani. Parce que tous en a moment te ya koloba ke to fanda kimia to kanga minoko ta na bremeza ya koleka bande konangai ta on eza koleka ta ya komi ya ko bondele loko eza malamu te bo bondela yango bo webi ke tozana mabe non na mokola lelo tozali longona musakoli na nkolo papa Charles Luo. Mbote papa Charles Luo. Mbote ndeko nangai dadi. Toyambi ona mokola lelo lokola musakoli ntoma na nzambe oya yaka pona kopesa pole esika bana mboka Congo bazwaka mwa yiki pona ko trouver parfois ba résolution na makambu oyo ezali ko déranger mboka na biso République démocratique du Congo. Je crois que lundi annonce na ngai bato ebele baza ko lobela papa Charles balobi papa Charles yo lingi obele ba makambu ya soki likambo ezabwe même soki bato nyonso ba pasteur nyonso balobi oui, mais pourquoi papa Charles ozoloba toujours non? Merci beaucoup ndeko dadi na kobongisana nesi kolobi oyambinga lokola mosakoli oyambinga mosakoli lokola te. Ok. Lokola na banzi ezali comparaison donc lokola meyete. Ok. Mais a oyambi en tant que mosakoli lokumu ezonga nano na oyo akela mabele ya Congo oyo lelo ba sataniste bazoya konyokola bana na nzambe bankolo mabele po bana nzambe yango pe bametiki bana nzambe bakoma kosala ba prière azobokola matiti eza poison bazobokola yango opesa biloko akolia lobi matiti wana ekokomela ye poison. Alors lokumu ezonga na oyo azobatela biso na batan oyo pe bambote ebele na ba oyo balandaka biso na bokebi et surtout avec confiance parce que ndeko dadi na temps oyo sans vous mentir il faut komiyeba message oyo ezali nzela ya kobika oyo bandi na Congo ezo Afrique ekende na monde ezali temps ya vengeance ezali message ya vengeance eza continuité ya grâce denge grâce azalaki continuité ya loi. Alors papa Charles alobaka te non tango ba pasteur nyonso balobi oui ke po azali contre
me papa cha azotala ngonga batindi musala aosala musala wana na espace ya temps. Papa cha atambolaka te na lisanga, papa cha atambolaka na lisungi ya Saint-Esprit de Kodadi, c'est-à-dire majorité bakolo ba oui po baseplisa chef de l'État na kati ya parlement yo moko zomona kotambola na démocratie esika ememi biso, c'est-à-dire na démocratie voya majorité yango ezali accepter, yango ekolekisa loi, yango ekolekisa ministre, yango ekolekisa président de la république, yango ekosala ke ba réviser constitution na intérêt ya moto moko boy. Majorité, démocratie et comme nango sorcellerie. Or nkolo azwaka position na ye soki ata ko to vota ki bebe ko ke tozwaka position ya nzambe linga ekozala eloko moko kitoko, tozwaka position ya babon ya ba vrai linga ezala eloko moko kitoko. C'est pourquoi papa cha atalaka boy, atalaka intérêt ya nkolo, atalaka lokumu ya nzambe, intérêt ya bana na nzambe ya mboka na ye eza wapi. Nde soki bino nyos boke na oui po botali mabumu na bino esprit ya lobi place wana eza non, en tout cas na botikala na ngambo ya non. Soki bino boke na non mokili ya molimo lobi place wana eza oui, nga na botikala na ngai na ngambo ya oui. Donc nga nazolanda oyo atinda ngai nasala makambo ekopesa lokumu po ye mutu akokote ngai na mosala oyo nga na ye kosala na se na moi po bata mokili to saleli malamu suka akozongisela yo mabe bazalaka na position te. Voilà. Papa Charles Luo ezana eloko moko na mboka na biso oyo photo lobela ngona na émission na biso bobangi basali na nzambe na Congo ezali lisusu te. C'est dit à quoi? Soki bazali ko banga lisusu basali na nzambe te na mboka Congo parce que basali na nzambe bazali lisusu te kosala mosala oyo tata na bango atindaki bango. Basali na nzambe ba dévier vision, basali na nzambe bakomi ba disciple ya mbongo, mosali na nzambe tanga makomi ba pasteur bateya kabiso kitoko me po bakokisa ezalaka problème. Okoyoka mosali na nzambe azotangela yo lisolo ya David na Goliath, atangi pe na église azoteya. Okoyoka kezwela bino pe lisolo ya Michel, azu yango pe na église azoteya. Mais comme tour na yebe a appliquer likambo Michel appliquaki devant Akab, mosala nzamba kangi frère. Vous comprenez? Alors nakati ya mboka soki mboka ekoti na pasi, politique akoti mboka na pasi, na molili, na kufa, na insécurité, bato batikalaka na position suka baya ko épargner bato ezalaka basali ya nzambe. Tala na lisolo ya l'homme noir aux États-Unis d'Amérique. C'est un homme de Dieu, un pasteur Martin Luther King. Yoka sango ya bandeko babengaka ba Desmond Tutu na Afrique du Sud. Yoka sango ya ba Esaïe le prophète. Yoka sango ya ba Kimbangu. C'est-à-dire tango mboka ezozika moto, la voix autorisée, voix ya suka oyo yaka kopesa ba espoir, ezalaka voix ya mosali na nzambe, ya prophète na nzambe. Alors na tango oyo bato bazomona ke ba pasteur oyo batondisi biso na église tozocha offrande lobi na leki côté église moko côté ya commune à Kinshasa, église moko pe ya monene po aba babengaka église ya monene, église bato batondi alors na leka kuna babandi kaka prière ne bandeli mbala moko modérateur ne bandeli bakomisi pe na nzambe te, modérateur alobi ba o bazana ba dîme na bango ba ya kocha. Donc culte ya dîme, culte ya offrande. Alors na tango oyo ba pasteur bazoya santé et que bandimi bazo se retrouver te bato ba onyokola bandimi ezali bato ya l'état oyo sengeli bazala ba partenaire oyo sengeli bazala solution ya peuple wana bandimi wana bazana voix ya koloba te. Pasteur moto atombwami aloba azwi chance akutana ba autorité aloba pasteur akekuna akangi monoko azwi ya enveloppe ache na poche alengulu. Voilà ndeko dadi ce qui fait que pasi wana eleki alors pasi soki ezoleka mayela bato efongwamaka bato bakoma mona donc ba pasteur to bando benga ba santo nzoka bazalaki na bango ba traître donc ndenge Christ ate yake bayaka ne longa meme na kati ya motema baza bankoi to bando benga ba santo nzoka bato na kisi nzoka bato na ba sacrifice nzoka benemi na biso nde omoni mubulu wana ekoti
pasteur akomi moto pamba. Or pasteur banda kala kuna za moto pamba. Babando ozo mwasi na yo olobake mwana nanga bala pasteur ba olingate. Siko nzamba banda tomboli ba pasteur babalukeli nzambe. Or pasteur fois alaka nangambo a peuple de Dieu. Jérémie 23. Que dit l'Éternel? Malheur au mauvais pasteur qui ne prend pas soin de mes brebis. Donc pasteur aza nangambo ya peuple. Oui, autorité de l'État bazali pe ba pate. Mais baza ba pate moko bazalaka tétille. Na konjugango bien tétille. Bazalaka mutu makasi. Bango bato bakota kanzala insécurité na koboma peuple. Alors soki autorité de l'État ba comme na niveau ya insécurité ya koboma peuple na nzala na misala ezate pasteur akozwa position ko kenda ngambo ya peuple. Et ba pasteur na biso bazwi position ba kenda ngambo ba o ba boma ka peuple nde sali ke mobulu ekoti. Mutako yoko le so pasteur azate poto ba lobia wa pasteur ko beta concert awa biso to boy bongisana na mboka na yo. Des pasteurs assez les valeurs des biso to yesi koyo to zonk sabat espoir que ata bato ba baby moi mitano ya nkolo batikalaka ata le côté lati bato vérité ezane sike tikalaka de to yeko représenter Christ ba Moïse ba Kimbangu to zonk espoir na mitema bana nzambe to sala siko lit na komba moko ya solo pour la délivrance na biso de kodadi. Merci beaucoup Papa Charles. Les annélo moko lobaki dernièrement que na mboka na biso soki peut-être ba ebisi likambuke likambu ozo sa les amalamu te mais soki eza pour intérêt na yo malgré ebiki eza mabe mais ozo continuer à protéger sango malamu. On se rappelle encore na émission tout ça qui alors mutuna na ngeza boy. À l'époque, il y avait beaucoup de gens qui prophétisaient mabe pour la Joseph Kabila. Tout le monde avait acclamé ça. Bon. Malamu vraiment tozozela ekomela ye profession eza na malamu to na ndenga mabe mais majorité zaki na ndenga mabe oui faut tozala clair na bosembo nyonso voilà et na bakisa oui et wana bande konanga baluba bande ko bandoni bande ko mosusu ya katanga bande ko ya ba presque ba province nyonso la majorité était ngambo moko na baksele lokoma voilà. Donc là, on était d'accord, on a problème, boye, koko, mais la Kabila. Là, tout le monde attendait que non, tous les échos. Mais il y a un sérieux problème, actualité oblige, Papa Charles, Tokuzongi, moi, Mouké, il y a quelques jours, passé Ndenge, Moussali Nanzambe, pasteur Walesa, Azwaki Vision Naye, Nandenge et Panzani na ba média nyoso, surtout ba média en ligne. Nandengeni na lobaki ke amoni yiki kiliboso ya président de la République d'ici 2021. Papa Charles causé problème église du Seigneur na niveau ya Mbujimai ba buki yango ba pandi ba pillé et en ce moment où nous vous parlons si peut-être le président de la République n'était pas une personne il y a quoi agir un peu peut-être avec moi douceur à Moukié mais peut-être dans minute au pasteur ça bakangai les apôtres ba pasteur mosusu Papa Charles et boti bitumba na ba pasteur mosusu to kobomba kombo te ponga na lingaka polele o avec muku na zui yango oyo koto ya zui yango oyo ya interpréter on ndenge nae to kombi ko sentir on bazo pousser jusqu'à ce que bakanga pasteur kabundo alesa. Pourquoi ça entre les hommes de Dieu et puis le fidèle. Merci mon frère. Nous avons un problème il y a temps. C'est que nous devons retenir les Kamboyangonga. Zambé, le Dieu créateur, le grand créateur, ce qui a bengiyo na mosala na ministère osala laye a ko calculer temps a bengiyo ti espace mon commission na yo ekosila. Vision na yo ekosila faut relève alors na kati espace ya temps na yo akopeso makoki ya ko former bateau yo bako continuer œuvre na yo. C'est ce que Moïse a fait. Tous en a ba disciple le kola ba Josué ba Caleb tout ce monde na banda na yeti na prophète ya suka avant to kota na grâce ya Christ bato na Mose tala Moïse nkolo alobi na ye Moïse ngonge beti pona yo tel message Josué il a obéi à tel message Josué to longwe wana ngonga Moïse esili à promettre bango que un autre prophète viendra comme moi, écoutez-les. C'était message à Christ. Christ a yé
Christ a travaillé ndeko na ngai bangonga moke na se na moi. Il a formé badiye kolina ye ba apôtre o ba continuer musala lelo yoka koma lelo zoka kuna apôtre tel, kuna évêque tel, kuna révérend tel. Nyonso musala ya Christ. Ba Paul babimi, ba Timothée babimi, ba Philippe babimi, tous ces mondes. Tala Christ. Mais tala lelo, tous ceux qui se disent que je suis chrétien, pasteur, évêque, apôtre, prophète, est-ce que ba osala makam Christ asalaki? Est-ce que bao tambola ndenge Christ atambolaki? Est-ce que bao batela ndenge Christ abatelaki? C'est-à-dire nous sommes devant les hypocrites. Ndeko dadi, alors ce qui t'a na yo ekoki, il faut tika, okomi conseiller ya. Mais ce qui oboyi kotika, otalika musolezo kota wana malamu wana nanga zala wana toliaka. Musolezo kota wana malamu ngamoko na zala wana. Alors visuel kosila yo okomi kosala bisala sala. Makambo nzambe oyo bando lingo komi kotelemelango. Ba mateya oyo bando te ya lobby e baluki okomo tambola na sens contraire. Soki lokota landanga. Église catholique abimi asali mosala. Église catholique mission esili il faut atonga be école akoma na mosala ya be école akoma na mosala ya hôpital tout asala ba Bible ya tinda. Les Sili, protestants zobim, église catholique a tellement la protestant. Comment protestants zobim mananguya ya nzambe, yopo lobi ozana nzambe bo bandi koswa. Lande loko wana. Protestant bimi asali, visuel Sili. Visuel Sili pan akoti na ecuménisme. Azongeli akoti pe na magie. Akoti pe na rose croix. Azongeli babiloko nyonso oyo ye atretaki catholique mabe. Na tango église évangélique ebimi protestant na catholique basangani babando take église évangélique. Donc ti tala tango réveil abimi po nkolo azalaka bongo. Soki tano esili il se retire de vous. Akotika yo na mwa connaissance Bible kotanga mais point ya révélation makasi ko se retirer na bino. Ake kocha révélation na moto ya poni atambwi Satan. Tala tango réveil ebimaki na mboka oyo. Ba église nyonso ba gimbangiste, ba catholique, ba protestant, ba kades, ba église nyonso traditionnelle oyo yebi ba telemela réveil. Ba benga réveil nini binzambi. Mais réveil à vivant parce que nzamba azalaki na ye. Ba pasteur ya réveil ba ba koti bolingo. Wana soki ozana temps, tu as l'amour, tu travailles par rapport ya temps. Mbongo yetali yote, oyi ba pasteur ando kipe mbongo te. Basi etali yote masango komela isali ni etali yote donc yo parole tala mateya nyonso ba papa na ngai ya réveil ba papa kankenza ba papa mukuna zwa ba mateya na bango ya tango wana zwa ya tango lelo soki osi mateya okechela yeke papa zongela mateya oyo akoboya te yango te. Vous comprenez? Alors lelo pe nkolo amoni ke réveil e bebi mbindwe koti atakaki catholique pamba atakaki réveil Yé moko atombe na kati ya biloko wana mission esili nzamba telemisi génération mosusu ndo yoki le grand message de vengeance. Donc même ba kimbango ba bimaki na moment oyo église mission na ya bandeko koksango lisute. Église wana attaquer kimbango. Christ a yé na moment oyo ba pharisien vision esili musala ya loi ya Moïse esili Christ a bimi a cause sa nouvelle vision allez babando lingele babul. Ndenge pe ba osala biso ba démarche moderne nyonso. Alors, natang réveil mission pe sili. Ce qui mission est sili, bako pekso côté à côté. Bako pekso ko évangéliser, ko évangéliser. Ba grade. Alors, bako makana ba grade yo kona docteur, apôtre, nani. Donc bako na ba grade, ngana docteur na boy, ngana zana boy. Ba linga kamingi ba grade. Alors tango nkolo andimi ko telemisa biso bandeko Roger bandeko ndenge bozomona message ya vengeance ndenga zokende ndenge mosale zokende alors bato wana babandi combattre mission. Or bato wana lobby balingaki prophétie. So koti na seka du premier au 30 ba prophétisaka tous les jours en plein air. Mais prophétie à Wallace en plein air contredit par les responsables de ACK au bazar ba prophétie tous les jours en plein air. Bandimi prophétie oyo soki prophète moko na Ghana apesa ki ndeko Félix bandimi yango en plein air baboy ya Wallace en plein air. Donc mission na vision clairement parlant sans mâcher les mots soki esili kombe comme ka intérêt ya mbongo
Oyo un Timothée lobby, l'esprit dit expressement que dans le dernier temps, et tous nos pasteurs, tout autour de Joseph Kabila, qui n'ont pas aidé Joseph Kabila, n'a transformé Mboka. Oh, Joseph Kabila n'a pas quitté ko transformer ba Congolais. Mais tout autour de lui, ils ont une maison, une maison civile, il chef de l'État, géré par qui? Par des pasteurs, par pasteur de réveil, par conseiller, il chef de l'État. Il y a Joseph Kabila. Alors, comme Bazolanda Mai, Bazolukesika Mosoloeza, na circuit ya Mosolo na bango, bato mososo ba kota te, ndo moni, bo pesa message ya kufa te na président de la République, comme si président de la République a bopumbwa, a qui se retrouver na lol, to côté ya bosembo, bosolo, oyo akoyoka yoki, oyo akobika biki, oyo akoboya aboyi, chef ya prophétie, c'est le Dieu créateur. Et botika ba prophète, ba lobalikambo a prophétie. Ozali pasteur, au côté na likambo a prophétie, na quelle vision? Avec quelle force? Parce que les cambo prophétie, c'est les cambo ya ba prophète. Nous avons ba prophète, il y a donna ba prophète majeur, oh ba passo la kanzela. Les cambo ya prophétie. Même Ndeko Kabundi, il est qui? Évangéliste. Mais ça n'empêche pas que Dieu appelle sa message d'évangéliste n'importe na qui que ce soit. Vous comprenez? Et ce qui nous a appelé ce message, malheur au peuple sans révélation. Wana proverbe azolo. Malheur na peuple oyaza na révélation te. Alors ce qui nous appelle si évangéliste révélation. Après sa révélation te, il faut azela ka bataillon ya babato et yaka ti ya pese bon so ki tan ebeti moto na bouffe. Oh, il faut bolanda kama kama. Oh, Moussous a levé dans 2 ans. Sauf calculé dans 2 ans et comme est tombé 2021. L'homme de vengeance a tout ni. Est-ce que le leader n'a pas comme en 2021? Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Et ce qui va pêcher au message, bataille en Ézéchiel 33. Bandeko bataille en Ézéchiel 33. Ce qui va pêcher au message, est-ce que pour balingi au kufa? Exode 33, qui? Job 33, 14. Ce qui va pêcher aux prophéties, est-ce que Batona a besoin au kufa? Et ça, na mutu azawa te un prophète azawa zana besoin Félix akufa. Mutu na mutu akufa na mabe na ye. Na masomo na ye. C'est-à-dire ata o caresser masomo ya mutu. Wato bombi mbindo na ye nzambe amonaka. Et ce qui est na logique, ce qui est na logique moko simple. Entre Félix na Kabundi. Papa mko na kote na nani. Wana na logique moko d'abord simple. Na logique normale entre Kabundi na Félix, papa moko na fa côté na nani. Parce que Kabundi est serviteur de Dieu, il est serviteur de Dieu. Il faut à côté na nani Kabundi parce que Kabundi a ça la même service, ou aller ça même service na yé. Mais ce qui a sauté étape partie Kabundi a quoi ikona. Faut pas comprendre ce qu'on. Papa Charles le tozoko ba émission na biso bana poto bino bozola na biso na moment oyo na biete bozali ebele tozali longona mosali na Nzambe Papa Charles l'homme de vengeance pour na toso la mai matali mboka na biso République démocratique du Congo et puis église ya mboka na biso. Papa Charles il y a quelques mois passés évêque Pascal Mukuna, notre papa que nous aimons bien, a abandonné de soutenir Joseph Kabila ouvertement. Il paraît que tu es mutaza parrain ya libala naye. Là ce sont des avis privés peut-être au côté na monté libala ina maman chouchou maman chouchou na maintenant pendant que abandonné de soutenir Kabila, Félix Tshisekedi Azaki opposant. Bon, mais qu'est-ce qui manquait que comme Félix il est dit Kasai ou soit avec Mukuna Zaki Mutuya IDPS, pourquoi Alakisa qui a monté auparavant aye kaka na minute ou kaka makamango ça je ne sais pas, peut-être parce que cash na FCC va ça libala. Non, avec Mukuna azana logique oyo. Mutu nyonso oyo akomi mokonzi. N'importe quelle façon, ata bomi bat ya mboka na ye na bandimine bakofi. Mutu ana komi kama mokonzi avec aza pour mutu. Azaka na logique on. Pour komi mokonzi, komi na mbongo, komi na ba moyen, komi na défense. Akomi pour yo. Ata ko mutu wana po koma mokonzi abomi. Abomi na ba fidèle na yo, bato bayaka. Talaka na église bato batonda ka mingi bazali premier au 30 ans na ba konjete. Mais mon conjoint il suffit abomani ata bato aseka. Mais akoma ka mokonzi évêque pour lui.
Donc là, il n'y a plus de calcul. Qu'on a formule de calcul. Rwanda comme président Congo. Donc il n'y a plus de discernement. On est à sauter. Parce que si c'était le vrai amour de Dieu, alors, Azalaki pour Joseph Kabila, noté le mélange opposant, il y a eu des pestes. Et là, c'est cet opposant à Komikuna. Ce qui marche chez Zali Koutou, Azaki, parmi Batou, Azaki, instrumentalisé par FCC, pour qu'elle les Kanaba Média, et n'a pas Nabiso, Albert Kakenza. Alors, la logique, on a pour la bango, Zali que, balingi pouvoir. Ba oyo bakolo babo solo bosembo batelemele pouvoir. Et bongo eli oyo bango bateya kana église na ka bezala indengeni. Et bongo nani Jean-Baptiste na bero bezala indengeni. Christo yo ya ye, Christo bazote ya na l'église nyonso. Il y a réveil. Est-ce que Christ était de cette manière? Christ était pour bakonzi. Na message na ye. Vraiment. Christ azolo ba même que royaume oyo eza ya bisote. Christ. Mais tokosala ni. Mais bana na Nzambe bazala très prudent bakoisa fanatisme. Bakoisa fanatisme parce que comme que bozu prophétie ya bandi me bopesi. Bozu prophétie ya ba pauvre bopesi. C'est comme ya ba riche na ba mon général il faut bolekana na ba papa ya réveil. Ça c'est donc papa réveil bolimi sangai place wana bobuki mibeko bokomi ba secrétaire ya nkolo bokomi na présidence place wana et baby Mosali na Nzambe namoni on dirait que parce que ceux qui tolandeli bien à l'automo ya ACK prophétie et tokoka de lundi à dimanche bon à haute voix na micro ti bozali banda boyoka prophétie wana ba opesa mama wana ya mubola voilà alors que parmi ce genre de choses, il y a aussi d'autres familles où ils ont qui n'ont inter basolarate parce que ça qui est prophétie qui est interazando. Bon. Mais quand l'homme de Dieu, l'évangéliste Kabundu Alessa, alobi nae, biso to soutenir tête lobi te que non, prophétie ya mweza ya solo penanzambe mutaye bisa qui est ou soit eza vraiment ya solo moyen to boya mweza te biso kuna to ebite mais c'est un message venant d'un homme de Dieu. Biso tanke basali na Nzambe tanke ba na Nzambe eloni to sala toyoki yango toko bana mena kotala yango ndenge nini accomplissement na yango ekozala. Mais ce qui se passe, je ne sais pas. Ce qui réellement papa na biso mukuna douter na prophétie à Kabundu Alessa, ba to pe ba douter na prophétie à c'est ça c'est comme une guerre mondiale. Richesse oyo ba papa na biso réveil ba memeli biso eza ba conflit. Église de réveil a un conflit makasi. Sauf que tali église de réveil bande zalaki. Papa mokuna na kankenza, papa mokuna na motombo, na deni lesi, na oyo wana na wana, oyo wana richesse makasi église de réveil memel biso ba conflit. Tina ba famille ba conflit non. Mission église de sili. Ngana zesa bandimi, bo sala ba grève na kati ya l'église. S'il vous plaît, bino ba bo souffrir. L'église pour comme penza grève ma pe ko mona ngwe ko salema tina Congo, tina ba mboka moso tina poto. Ti mukole ko sala bandimi ba ye penza santé pale, ba tikeli ba passer, ba kiti na yo, na ba ndaku na yo luwa, na biloko no botikali yo na mwasi no na bana, botikala na ko cha offrande, ce qui est kokota. Parce que trop c'est trop. Et wana CCC ezaba démarche nini bakosala po bakanga moto boy nini bakosala po basala moto boy donc kindoki oyo ya bandimi na kati église ba prophétiser en plein air mwana ubano bazana kindoki ya mokonzi ya bakonzi ya mboka nde komi mapa ya biso tolia voilà les hommes de Dieu baso ba les sociétés kosala mosala batindela ibango donc ndoki na mboka oyo mubola ndoki na mboka oyo faser député lati veste ndokite metala bato nyonso bakufi banda na temps wana tilelo bandoki banani député partenaire bandoki banani faut bato wana baleka na ba délivrer po bazana kati ya l'église partout de gauche à droite il faut ekofoto efoko oya protestant akima ekofo ndeko ekofo azima te ya tei apesi par exemple ba Allemagne ba France ate kitoko bien ba pasteur mosusu ba moni mate wana mabe
bato ya politique bamoni yango mabe, mais biso bato na nkolo ateya kitoko kitoko. Siko bato bakomi komona mateya mabe bapasteur na bible système ya bafarisien. Soki bato bakomi na niveau wana bino ka sima na bango bokeli fe boke en faire. Le peuple congolais faut avoir position na likambo etali mangomba ya mboka oyo. Sinon eza bango moko bazo encourager ba leader. Voilà. Papa Charles, na sepelaka soki ozopesa conseil après avoir critiqué le komoko pour le pour le contre. So ozopesa conseil ça na nga bien makasi. Conseil moko pona basali na nzambe o bazolanda na minute. Conseil ezali que par rapport à conflit, oui, bien sûr. Par rapport à conflit, oui. Parce que avec Azoti Katazo continue. Papa nangai mukuna na lingaka yo mingi yoteya biso makambo ebele oyo biso tozwa ele tozo tsango na pratique. Alors tokotika pe bino te boko ya na libulu. Zwa ba bande cassette na yo ya bambule leka. Les jours du Seigneur. Les jours du Seigneur, papa nangai tangu wana ozotelemela ba divorce, ozotelemela ba masanga. Moma wana obima na reve ukabwana na ba papa kankenza pona babilangwa ya bato. Tala ba mateya wana kitoko tilelo ebikisaka bato. Tala yango, tala entere ya église oyo obundela moment oyo yebisaki nani Luzolo Bambi yako kangangai pona entere ya église. Kanisa tango oyo Jean Kimbunda zale gouverneur de la ville tamba bando buka ba église na baba bokenda tin hôtel de ville boke hotel mais la Jean Kimbunda. Kanisa tango wana ba Jean Kimbunda obo telemela ki bazabe autorité de l'état. Ba Luzolo Bambi bazabe autorité de l'état. C'est-à-dire que biso to travailler pour na ko sauver na bakonzi na peuple oyo bazali ko souffrir. Ndeko wale sazali ndeko na yo. Makomi elobi si ton frère a péché benga ye bosolo. Lokola ya pesi prophétie en plein air amemingam olingo benga ye na bureau na yo bosolo bazan ndeko na yo na bonzambe na ekolo na province soki osali yebo ebongo biso ba misusu ekozala ndenge nini bosungana afin que makambo ekende bien. Ndeko wale sape de son côté ayina na yebango te. Ce qui a sûr que le message a passé ou t'as pas encore à la calme bangi logote. Vaut mieux to kota ba boloko pour la vérité. Lokola ba miché. A toza na boloko koto makambo lo baki kotika la ko s'accomplir. Ba ko se souvenir na yo. Voilà loko na kolo ba pona ba sali nzambe. Merci beaucoup Mosali Nzambe. Tokota siko na ngambu ya politique ya République démocratique du Congo. Papa Charles lobby élection et salmaki na Assemblée nationale ngamoko na zaki président na pona kozwa bilili. Tomoni yiki ke koti entre libala ya cash na FCC eloko mokezo marché ya malamu te koto bazoyemba Félix nde mokonzi kuna na ngambo ya PPRD bazongisi Kabila nde mokonzi ndeko na biso mwana mboka Ngoi Kasanji atelemi po akende ko voter batu o ba votaki parce que ba candidat bazali candidat unique. Oh, tout le monde a un adversaire, candidat unique. Wana élection, wana nomination. On se demande si la démocratie existe toujours. Wana nomination. Alors, la dictature. Il y a des supporters ici. Des supporters, membres, des combattants, il y a IDPS. Bazwaki temps ya kolobela koyembela bato ya FCC bamiyibi. Oh, Kokonyange. Henri Movasakani. Oh. Surtout Ngoi Kasanji na ba mama baluba ba popoli maputa na palais du peuple, tout le monde était présent. Papa Charles Bilo basala Robert, voilà. Nous avons noté que mabe to répéta ngo toujours mabe ezozala toujours entre libala ya cash na FCC. Bakoko na biso babandai koloba soki mwana lingia simba moto tika ya simba moto tango akoyeba ke eza moto na banzi akopusa lisusu ta akozonga. Mokolo moko tovandi na ndako tozolia ngai na grand frère na madame na mwana na biso moke je crois na ba 9 mois ou 7 mois. Alors tozolia tozui pilipili tozolia mwana zomona pilipili wana lokola mbisi alimika kali ya pilipili. Donc ndenge tosimba pilipili po mwana yimitaka makambo zosa asimba peka pilipili. Nga tata na zoka pasi tika pilipili mama na tika pilipili mwana lingite
grand frère alobi botika mwana alia pilipili nga nazoka pasi botika ye boko sala 100 jours bopekisaka ye ayokaka pete botika ye alia pilipili biso mpe totiki mwana akoti loboko azwi pilipili ntango atie na monoko abeti cri ya pilipili. À partir de ce jour akoka lisuku kosimba pilipili te. Donc ndeko na ngai bato bayokelaka bato malamu mpe basali malamu bokomi na suka ya manda ya ndeko Joseph mande ekomi na suka bato mosusu ya malamu ya bosembo bazwa relève boke Genève bapesi bino mpe confiance malgré batraître na kati bapesi bino Genève confiance boke kuna lisusu botourne match ndeko na ngai tika biso tozala lokola basupporter totala njoko na éléphant ndenge bazobunda e gazelle awa Joseph Kabila azali gazelle asenga match na éléphant lobi éléphant monene wana eza pamba na obeta éléphant lobi mais est-ce que yo pena to bunda no to sali 2 minutes alobi na kobeta yo soki lokuta dimanche oyo toana bitumba me bitumba wana ngana yo tokocha yo kuna na singa ngana singa distance to bendana totala nani akobenda moninga éléphant andimi sanko yeba mayele nini gazelle la bomba kinase alors bandimi nasu arbitre dimanche siko éléphant aza lokola awa gazelle aza lokola na kasavo awa singa ba obenda gazelle akeli susa ke tumbola hippopotame le hippopotame yo nde ozana obeta yo monene wana eza pa hippopotame le est-ce que yo obunda na ngata 2 minutes alobi système ezaka na chesinga to bendani éléphant bon d'accord dimanche ba signer ba hippopotame d'accord gazelle ke kuna ukangi singa ngabe na ke kanga singa bendi singa eko ta kangi éléphant kuna kangi hippopotame ye moko na kati ya beti siple papa koto oya benda muta makasi abendi koto munamai muta makasi babenda banda tongo ti 14 muta benda moninga azati kuna lobi me gazelle depuis quand comme une force éléphant pe gazelle depuis quand comme une force tokende nano tokende ko namona ye ba oya ba koma na centre gazelle oseka bango c'est ce qui se passe na mboka na bino il faut que ça la politique na mayele et non chercher de l'argent na ba poste na honneur bo bunditi bo komi na suka bo remporter victoire ya libera bo bebi si bo sopi mai c'est là au monde na meloko te eso au monde na bibembe na makambo ya cash na FCC bibembe na bomon si bibembe zali mais pas si pe mawa parce que peuple ba mesana ko boma bango l'intérêt ya 2 3 4 5 personnes mais inondation les aliboso esoya. Papa Charles au souligner place élection tu es bien un système démocratique ils a toujours un poste des ouvert pour tout le monde mais ba élection zaki ya ba candidat unique. Je ne sais pas pourquoi bazaki ya kobanga pourquoi bobenga ngo pe élection te pour changer ngo kombo yo sio monango nomination donc ils a déjà eloko basi basali ba noma mais bazo ko bimisa na misu ya mokili ba tromper bino vigilance bino pe bozokende donc vraiment pona ni bozoke pa ko la poto pona ni bozo poto yo sokola ki na yo me bazu poto ba lati si yo ba pakoli yo pondimi ko kota na kata poto pona ni vraiment de konangai ce ne sont pas des élections sango élection bolongolango na mboka on a vivre élection to vivre les élections mais to vivre mon ante. Papa Charles, à chaque fois FCC ceux qui bakutani na manifestation moko boye na batu ya cash ba combattant ya IDPS toujours ba yembelaka kutanga bakombo ya batu intel muibi dernièrement mutu nyonso ayebi yango mutu nyonso alandango baloba premier ministre ba yembela ye muibi na place échangeur alors lobby ezaki tout yango ikasanji. Est-ce que ekoki ko interpeller ba homme politique te ya kosala politique moko responsable parce que le maman la majorité ba uti Mbujimai ba yebi comment Ngoïka Sanji a dirigé province ya Mbujimai.
ndeko dadi bandeko ya IDPS bamisusu comprendre mais bamisusu bazaka na komeka lokolo na mai ya mozindo na mai ndombe azomeka lokolo azokende akoya kosutoka pe azindi akena ye pour toujours mais ana bandeko basi comprendre et mikolo ekoya kuna okomona makambo ibaluki lisusu ikomi lisusu ya kokrie ba négociation o Lusaka o Sun City o Iya tie koya kokoma o Grand Hotel tie koya kokoma o Triomphal po ba réunion na bango wana bapesa ngo bakombo aweza ye mbudi solution mbudi ti lelo to ye bango te tie koya kokoma rond-point Bandal nyonso makambo zomo zo baluka ti esika biso tozokende. Donc il est difficile na mariage wana bana babotama bazoyoka pe bazoloba. Il est difficile bana babotama 9 mois ekoki babotami. Il est difficile bana bakobotama batambola batanga classe lobi bakoma bat na mariage oyo. Et mariage oyo eza ya kokufa. Eza mariage eza déjà ya kokufa, eza ya kopanza. Mais problème bande kona biso eza ka soni. Kwa tondima ito sito koti se ba monika dans 2 jours to bimi et aussi mbate. Or soki okufi soni OK na yo lokola kapwe. OK na lokola kapwe. Papa Charles tokomi presque na suka ya entretien na biso mokola lelo. Parce que il nous reste quelques jours pour que corps ya l'un de monuments ya musique ya République démocratique du Congo Lutumba Simaro ayebaki na kotika biso, mais je crois ce dimanche au corps nae ekoya. Pourquoi baponika corps ya Lutumba ya le même jour na retour ya Martin Fayulu? Ya ngwana des questions na ngai pour profiter en même temps ya ko moi liloba mo par rapport ya Lutumba Simaro. Ba mes condoléances na famille ya musicien peu biologique ya papa Lutumba. C'était un grand parmi ba grand na Congo pe na Afrique pe na monde. Je crois que ce papa-là a souffert mingi, même la santé. Ce sont des gens qui ont travaillé dans la musique, dans la culture et en Mboka, mais va bénéficier par rapport à l'état et en Mboka. Mboka est tellement mal géré, moyen va se retrouver. Beaucoup de succès, mais va se retrouver pensate. Alors, Nzamba pesa kimia na kati de Botanaye. La politique congolaise n'a jamais été une politique d'amour, parce que oui, ba honoraka ye. Vous comprenez? Na mosala tata wana sali. C'est-à-dire za na bisiko ba yeba Congo na nzela na ye. Libanda ya mboka. Il faut ba honorer. Il faut pas ba me makor na ye, ba créer ngo mobulu na ba biloko ya politique. Il faut te ba honoraka bato yo ba servir mboka d'une manière d'une autre. Mais ya kozwango ko chambo kolowana na ba penser na ba conflit ya politique et pour là que bon, to baby sa journée ya Martin Fayulu waneza biloko ya kala. On a biloko moko ezana tinate. Si to mona biloko wana Jean-Pierre Bemba auti soki Équateur akita ali kunape Joseph Kabila pe le même jour azokita kunape o tel azokita kunape tel azokita tina suka loko les alaki plan o ba meeting e ko salate. Donc o mona ke politique moko ya bana mike politique moko il faut avancer makambo tete mboka il faut concurrence ezala. Il faut sentir penser que Martin a yé zalaki bo bino pe bo cheli baye zalaki bo mais sans ko bo mabatu. Alors il faut mukolo ya ndeko Lutumba azali ko yezala mukolo moko mboka mobimba bayebi ke mukolo wana ndeko Lutumba aye tangu corps ya vie chichi ekoya pena ko senga ba vérifier corps wana bien na kati ezala penza ye tangu ekoya donc ezala ka mukolo ye aye. Vous comprenez? Vous sentir que na mboka tozana matanga. Voilà. Oya ko joaka matanga bo mélanger na football, bo ju matanga bo mélanger et ça la kesengote. Voilà. Alors, liloba ya suka par rapport ya émission na biso, ça la moi synthèse ya nyoso. Non liloba ya suka ezali que ko contribuer été na moto azoboma mboka. Ko pesa ata 100 francs na yote. Ko contribuer te ko pesa maboko te ko soutenir te moto azali très na kati ya mboka. Parce que ata bomi moto ekolo mosusu lobi pa ko boma yo. Donc ko contribuer te na ko boko la nyoka. Parce que na moment moko aux occasions ako soyo akomela yo akomela mwana na yo. Wana message na pesi peuple congolais. C'est-à-dire leader nyos ba yibga za traître. Asa ko coopérer na ba mercenaires na ba ennemis ya mboka Congo. To pesa bango moko.
Premier loko nazo senga butu mo to contribuer na bato oyo baza na tina pona politique na biso. Et ba Congolais baza partout de gauche à droite. Baye bakaka ke na nzela ya lutte, ya vrai combat to kokangola mboka na biso. Et ce na ba distraction ya ba politiciens, vous risquez de rester ba esclave pendant ba nebele. Le message à vengeance est pour rendre mon nyonso libre et puis ça moto force ya ko bunda, ya ko longisa di bota na yi mboka na yi pe ya ko tatola bonzambe ya solo na kati ya mboka na biso ndeko dadi. Papa Charles Azana 00243 89 83 77 536. Landaka Papa Charles Vengeance TV pe na ko signaler que to créer centre orphelinat. Tamo susu poza na mwana inane mwana ya inane 2 ans to mwana botami mama akufi oko benga biso cha en contact ozu mwana osape ko soutenir bana bazakuna fo batanga bana wana fo baluka mo eloko kolia bande ko bakolanda biso ba soutenir biso tozape na besoin ya tozana ko luka place ya bien pour to cha prière parce que place to priaka ezali place ya ndeko moko afutelaka. Alors il va sika ko fotela ndenge ezalaka alors tozoluka sika ya bien bande ko bakolanda biso ko zala na place ya bien na banda zana ndako espace na banda atoko linga to fotela kana primo ko ya bien po tozosunga Congo oyepsi biso toke tozu sika wana pona kosala œuvre de Dieu pe ko pesa ba formation en solo pona peuple congolais a yeba na komi koma un citoyen Dieu pona ko sauver mboka naye. Voilà ndeko dadi kola pambola yo pambola bandeko balandi biso. Merci beaucoup Mosali Nanzambi. Alors très chers amis internautes, tout comme la souka ya entretien na biso na Papa Charles. Webi tango tozala na Papa Charles za ba moment oyo ezala pona ko kwisa ba ekai pona ko mola polele pona ko expliquer vraiment ndenge nini makambo ezali kotambola mboka biso République démocratique du Congo. Biso to la pandai to lobaki to kozana bino vraiment à tout moment pour que to pesa bino ba information ya mboka na biso RDC parce que tozala na mboka moko RDC nde oyo nzambe apesa biso que non to botama ba congolais il faut to linga yango. Un grand merci à vous. Vous avez belé partout vraiment to kutani prochainement. D'ici là, portez-vous bien, que Dieu vous bénisse. Merci. Esengo sai etondi o mitema na biso pona kokuta bino bozali ebele na banda pona kolanda biso. La vengeance est en continuité ya grâce. Dengue grâce azalaki continuité ya loi. Basali na nzambe ba dévier vision. Basali na nzambe bakomi ba disciple ya mbongo. Tala na lisolo ya l'homme noir n'États-Unis d'Amérique. C'est un homme de Dieu, un pasteur Martin Luther. Yoka sango ya bandeko babengaka ba Desmond Tutu na Afrique. Yoka sango ya ba Esaïe les prophètes. Yoka sango ya ba Kimbangu. C'est-à-dire tango mboka ezozika moto. La voix autorisée, voix ya suka oyo yaka kopesa ba espoir, ezalaka voix ya mosali na nzambe. Or pasteur kwa zalaka na ngambo ya peuple de Dieu. Jérémie 23. Que dit l'Éternel? Malheur au mauvais pasteur qui ne prend pas soin de mes brebis. Donc, pasteur azana ngambo ya peuple. Oui, autorité de l'État bazali pe bapate. Mais baza bapate moko bazalaka tétille. Conjugango bien tétille. Bazalaka mutu makasi. Bango bato bakotaka nzala insécurité na koboma peuple. Alors soki autorité de l'État bakomi na niveau ya insécurité ya koboma peuple na nzala na misala ezate pasteur akozwa position kokenda ngambo ya peuple. Ba pasteur na biso bazwi position akenda ngambo ya bao babomaka peuple nde esalaki mokulu ekoti. Bakoyokola biso pasteur azate poso balobi awa pasteur kobeta concert awa biso toboyi bongisana na mboka na yo nde pasteur asili valeur de biso toye sikoyo tozongisa bato espoir ya ata bato babebi mwa mitano ya nkolo batikalaka